abonnez-vous, suivez et aimez. Chaîne de YouTube ONG7, Barbie ONG7, chaîne Yassika. ONG7 TV. ONG7 TV. Ah, heureusement, ma chaîne, mais elle est bien, elle est bien. Idée professionnelle. Idée professionnelle. Chaîne de nouveau. Pas comme des autres, quoi. Barbie, ah, on est place, ma cambouza. Bonjour, bonsoir, Balandina Bisso, Nyonso, y a ma cousine presque parfaite, y a Mado Madova. Vraiment, bambo tebele, bisika bozo, mina banda, kuna ba bureau, bisika bozo, ta ba télévision, ba ordinateur, ba téléphone, vraiment, bambo te ebele, ebele. Nazo tika, bambo te le sous ebele, et pa ya modadi, Jano Kachala. Vraiment, cordon abisso principal, bambo te ebele, bisika bozo, mina momi, lorette, na bana nyonso, vraiment, bambo te ebele. Le loyo, nazo présenté biso elubu, yasi. Donc, nous avons présenté Bisso Madesu Yakokalinga. Madesu Yakokalinga, la mafuta, où il était, mais mafuta, yambila. Vraiment, Toleki na cuisine pour nous présenter Bisso et Lubu Yamukolo Yalelo. Oyo, Madesu, quand Nathalie Sakabiso qui est cuisine, et Zalakana Makambu, et belé, étape, et belé, étape, moussous, tolinga, rato, sauté en haut avant. Donc, Madesu, oyo, et Zamadesu, on a ya vert. Donc, na sina tokisi yango, na zui mungwa mke na tche, na tche pefe, na nga delore o bomoni, na bwaki na kati, vraiment etoki madesu na biso esi e komi pre. Donc, esi e beli. Na minito yo, na madesu nanga, na kosala yango ya kokalinga. Donc, madesu ekipaka couleur te. Eza couleur a rouge, eza la ya pembe, eza la vert. Donc, yo kosale langoka ya kokalinga epekisa minango te. Nga na saleli, madesu a vert. A part madesu nanga, na kochango na kati makoso. Donc ma koso na ngape yango bozomo na makoso donc yango na simbi parce que maboko na ngeza propre ma desu yango na ni makoso yango makoso yango na chebwe po bomo na très bien donc ma koso na ngana ko sangisa ko na kati ya ma desu na biso kozala ya soupe te mais ya kokalinga. A part madesu nanga na kati ya madesu na makoso et puis si on a kosale la na kati na kosale la tomate ya mbuma nyoso misatu boye na kocha na kati ya madesu nanga et puis na zana celery eza waka muke boye yango na kocha na kati ndembi nanga pe muke boye yango pe kokota na kati ya madesu et puis litungulu nanga mobimba yango yo et kokota na poivron moko et kokota na kati ya madesu nanga pilipili ya kobweta oyebi ke madova azanga mwa pilipili ya kuboka na kati te soki pe oli ya kapilipili te et empêcher na ngote ke ocha donc okoki kocha tout kompe okoki pe kocha te okoki pe tout a pembeni et en tout cas a probleme te nga na tika ka banzete boye na pilipili po na yebi ke ekotoboka te tangu ekolambama. A part wana na kocha mwa nom de muscade poussière muscade ya muke na kocha na kati ya madesu nanga. Na osala madesu nanga na mafuta ya mbila. Mafuta nyoso ote. Oui, bien que madesu ya kokalinga senga mafuta ebele, mais elle est katé. Eza la mesure. Na oki kosala mafuta na ngati awa ekoki nango. A part wana na kocha pe mungwa mungwa normal yango tosalelaka. Déjà na kati ya madesu nanga na togisa kyango na mungwa. Donc na kocha kaka muke er na kocha sauce po esala bien. Na kati ya makoso, makoso na biso boy. Makoso totokisaka yango sokoli yango mai très bien. Na sima ko sokola yango mai oche na moto. Oche atako po mibale na kati ya makoso na biso. Et toke toki soko moni makoso na biso pena yango yo elembi. Elemba pe makasi te ezalaka normal. Soki madesu na biso makoso na biso ebeli okitisi na se. Na sima ko kitisa na se obwaki mai o etokelaki. Na sima ko bwaka mai wana nde ozi lisusu mai ya malili oche na basen na yo. Ozi makoso na yo o trempe na kati. Tango o trempe na kati obandi ko sokola ngo malembe malembe kolongola susu zei wana ezaka mwa ba zei moko donc mai moko ya kol kol. Ko sokola yango kitoko mai wana obwaki. Ndo moni etape nyonso nga sina le kyango yango na chango na basen nga eza deja propre. Donc na minito yo tozoleka na zo tchanzungu na nga na moto pona cha mafuta na nga deja e banda kubela poto banda melange na biso. Nzungu na nga yango yo na zo tcha na moto. Nzungu na nga yango na zo tcha na moto e chauffer muke sima nango na cha mafuta na nga na kati. Vraiment kolambe za nango facile donc za nango facile ezelo kwa compliqué te. Ote madova pa nyo otoksei madesu avant. Non non.
et là comment qu'il y a grave exacté donc ma déso est en juste car autant que ma déso normal au socol yango propre au longo libasalité na sima ko socola yango au tche nanzungu na yo au tche mai ebele au tche mungwa na kati au bois qui fait des lauriers mouké ce qui peut se pelle kokata litungulu mouké au kati na kati na sima kokata na kati litungulu wana au finiki nzungu na yo ma déso soke si ebele nango c'est tout soke si esili kobela nde simana yango soke si ebeli nde okitisi yango awa siko to komi na etape toche mafuta na biso na kati ya nzungu nebisi biso ke madesu eza kokalinga donc mafuta il faut ezala penza mwa ebele yango moni madesu kokalinga bato ebele bali akango pena mingi te po esengaka mwa mafuta penda ezala donc il m'a dit ça qui par cas au cocal n'a pas na mafuta will menga lelo de qu'on a pris nos madova na sepeli natali sabiso pe elubu oyo tokoki cocal n'a pas na mafuta yambila donc elambeleza différent tozolo baki na kati ya cuisine abiso parfaite presque parfaite vraiment pour découvrir moi elubu ya ndenge na ndenge donc lelo tozana étape kaka ya madesu na biso ya cocal n'a na mafuta yambila totiki mafuta na biso boye moi 5 minutes vraiment il faut solo Sommobesu et si là et comme à pembe à pembeté moi couleur pe jaune il faut etikala donc net aussi qu'à moi 5 minutes je vais au la suite nango comme ça toi et bande nini tokal na madesu na biso à part ça aussi qu'on a koti le temps qui est na kota comme vous savez où est ali bepis nanga na kata kata yango dengue zabou est déjà et déjà propre propre. Donc, il y a des cartes qui sont déjà sans problème. Et quand il y a des cartes, il y a des cartes qui sont déjà carrées. Il y a des cartes qui sont déjà carrées. Il y a des cartes qui sont déjà carrées. Mais il y a des cartes qui sont déjà carrées. Il y a des cartes qui sont déjà carrées. Il y a vraiment que l'âme des arango compliqué net ma déso à l'éloi à kukalinga neka naïbsa kabiso n'a ma cuisine parfaite donc madova à linga kaper moko bo komanda ka babilo kuboko melinga madova tout l'amba pe eloko songolo l'amba pe elubu yambo kaboui pour madova azamuta ekolo nyonso ekolo nyonso ya awa na RDC na zamuta ekolo nyonso. Donc il nyonso oyo sengi ya mboka wana oningi balamba yango na kolamba yango kitoko sans problème yo pesa kaka ke madova lamba eloko tel neti madesu oyo kokalinga soki na lamba yango lelo parce que mama Rose Mbui ona benga ke koko nanga donc mama Rose Mbui nde asenga ki ke madova kalinga nanu madesu kalinga madesu na mafuta ya mbila yango wana tokoti na elubwa lelo mpo na mama Rose Mbui bisika ozwa mikoko na nga ntuka bambote ebele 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 donc koko na yo yeyo azolamba madesu oyo osengaki na papa Denis Kinka na kati na France Denis Kinkani vraiment bambote ebele bisika ozali kanenge olobaki ke mokolo kolamba madesu vraiment ya kokalinga vraiment talisanga vraiment mpo nga pe na meka yango awa donc lelo étape yango yango oyo. ONG 7 pour sauver les enfants en difficulté. ONG 7 ONG 7 on a pour sauver Balon, Bazar, Balon, Mali, physique, mental, psychique. Quand il y a le bâti, il y a le bâti qui est en ville à la moto et il y a le et le solo est en dessous, bien que il y a des pembe à pembe, il y a des gens qui sont en dessous, il y a des tomates en kati, matungulu na biso, ndembi, pe céleri, na poivre en vert, il y a des gens qui sont en dessous. Donc il y a un gros, toujours Kalinga,
vraiment air à sauce, il faut au can na na sauce na yo ebela parce que ma dessus na biso si ebeli makasi makoso na biso si pe ebeli donc problème est ça au kaka sauce juste sauce au tomate na biso soki ebeli déjà makasi koki directement au jus ma dessus na biso si ko tomandi ko kan na yango donc étape za tomate to tike la tomate na biso minute le temps to ke to ya ko tala ngo suite na ngo vraiment tozo balusa kaka tomate na biso tomate zo ka temps po solonyo so mobesu esila vraiment po ezala elenge soki sola mobesu esilite biloko na moye ezala elenge kozala te parce que e rwanda tango nyo so mutache biloko na munoko abanda ko ka solo hein donc guana ya mobesu donc e kosala bien te donc soki tomate za na guana mobesu ata biloko ngo lambinde nini donc zero déjà si o sali échec voilà te tozo continuer ko kalinga tomate na biso. Vraiment, tu tiques qui tomate n'a pas besoin de quelques minutes, tu tiques même pour 5 minutes. De te côté la suite n'ango, na lobaki kaka, de tomate va tiquer l'ango, ta n'ango vraiment. Et bela solonyo son mubesu, et si la vraiment binomoko bomoni. Donc tomate vraiment, et beli, si qu'on a une azoamade sous la biso, na tchana kati. Made sous la biso yango yo, na zo tcha si qu'on a kati. Madesu na biso totoki saki donc yangoyo tozo kali na ngosi kati bomoni ndenge pesi vraiment donc madesu ya kokali nge fo mwa mafuta ezala mwa mingi po na nini po ezwa a lire moko ya bien rythme moko ya bien ti ezo kali ngama vraiment kitoko kitoko makasi donc tozo tika ngo boye. Donc tout ça est longo pendant que atta 5 minutes ndenge ezo susu moto makasi poto ya kota la kaka switch na ngonde tozo balusa ngomoni ke to chata maite donc ma deso kan nga bachaka mai ata mukete kande to tokisa ki wana mai nyoso ka oka ki na nzungu to eko sopa de tozo ta la kaka switch na ngo ndenge ezo kende maleme malembe ndenge esangani deja na tomate na biso vraiment na minute so makoso na no kotite tozana no na etape kaka ya madesu ndenge tozo continuer ko kalinga yango kande tozo balusa tozo kalinga madesu na biso sans ko tcha mai tozo kalinga ko na mafuta na biso sango kaka male malembe po epanzana te madesu na biso tika la ka mibimba mibimba kabo bon to tcha siko makoso makoso na biso yango tozo tcha tosangisi makoso na biso na kati makoso na biso totokisa yango deja kitoko kitoko makasi tosukoli yango pe lisusu kolongola mwa ba mai ya ba kol kol wana ezaka ya ya nani na kati ya nini ya makoso etikali sec nde sima toye kosangisa yango na kati ya madesu na biso ya kokalinga. Tonde to baki to kocha mwa muskadi mke yangoyo etape koki ya kuchia na suka kaka mke kaka mingi te toye kozwa mwa pilipili na biso ya kubweta mibale tochie na kati tozo continuer ka kobalusa madesu na biso ogiste kulengo lukaki madesu akokalinga omona ndenge nini bakalinga madesu ndo madesu yango mwana bundes ogiste kulenga mwana bundes do madesu yango yo ya kokalinga ndenge olwaike madesu madova mko msubete loko anapende lubua madesu na yo kakake bakalinga kango donc bakalinga ka. Donc le problème car amadé sous colère sans moi ma cassité comme ma poto poto t'es sûr comme mes poto poto au cali na onde na cali na te donc il faut zala et belli nango très bien mais au moni qui ezo baluka donc au moni eza poto poto t'es normal normal ndengo na bakali na ka amadé au cocali na amadé sous noir à pembe au cocali na amadé sous noir à rouge et à vert vraiment équipé couleur amadé sous thé nyon c'est ça car amadé sous problème kaka. Et là, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, c'est tout.
continuer à faire des choses sur la vision de Tolobaki, na makoso. Vraiment, na monique esangani makasi et kalingami kitoko kitoko bino moko bozomun. Donc ya olobela mingi ezate non bozomun. Ata mafuta soke matiboui, eza problem te, mais soko balusi, mafuta nyoso. Mafuta nyoso, eko kita nango, nakati, eko sanga nango sans problème. Donc, ma deso okali nga bachaka ma iteo, donc siko yo, tozo kitisa nzungu na biso. Qui dit Sinzungu, tous à la présentation et Longo Nabino ensemble. Donc, ma dessous, Yango et Namakoso, Kande Nathalie Saki Bissoke, ma dessous Nabiso et Zéa Kokalinga, Yango. Yango, yo, Yango, yo, vraiment Bino Moko Zomona. Ani kakala madesu yanguyo na Congo Central alobi mado beta pena elubusu suwana ya, ya madesu ya kokalinga yanguyo tozo kalinga madesu na biso deja ça va bino moko ya kolobela kutu mingi zate bino moko bozomona donc kitoko na misu balobi kitoko na munoko donc tango eloko ezaka kitoko na ngowana donc e, si vous présentez l'eau bien même à la table, elle vous servir moutou. Moutou ko liango vraiment avec appétit, avec appétit. Tout le monde. C'est ça. Bien bon ko bomoni ke nzungu yango. Deto kalinga bomoni madesu. Est-ce que bomoni ma foute qui est débordée, ma foute est normal, ma camion so kitoko kitoko makasi. Kande na lobi et lubu ya lelo o ezali madesu to kalingi na makoso na biso ezali pona. Ndeko na biso oto bengi se invité na nga lelo eza ki peka peka. Papa na biso a sala ka ba théâtre boye bien mukil mobibe bien. Donc yende azali ki invité na nga mukola lelo ya ma cuisine presque parfaite. Ndenge na silisi boye tozo kende sikoyo na présenter lubu na nga na table elongo na invité na biso ki peka peka na ndenge tozo na table vraiment boko sepela boko mona kaka ndenge ko lekela mingi ya koloba eza te nzamba lolo a pambola bato nyoso bazo soutenir ONG SED. Wao soutenir ma cuisine presque parfaite ya Madova. Donc bo s'abonner bo aimer bo partager ma vidéo et que ça la vraiment bien makasi zamba wilola akopambola bino. Bota la pona bino moko soko tali otindeli pe muninga muninga wana pe atindeli muninga msusu. Bo partager et puis er moko bo chaka ba jeune bo chaka ba misapi place wana et ça la ka bien makasi. Otikiri tangu keto ke na table comme ça to yamba éviter na biso ki peka peka. Eh bande konanga kande bolandaka ma cuisine presque parfaite ya Mado Madova nde na lobaka soki to lambi suka nango fo invité baya balie bameli après to komisi nzambe donc nde na lobaki na bino ke elubwa lelo ezali pona ya pekosi donc eza surprise pona ye parce que tozaki na émission na ye après na bi non émission kozala bongo te ma cuisine presque parfaite ya Madova esengeli pe ya pekosi pe ayo kaloboko ya Mado Madova donc yango wana toza siko na table tozo fungola biloko na biso ya pekosi oyo eza pe madeso kokalinga Madova salaki pona yo surprise madeso bakalinga oui madeso bakalinga elendi kitoko makasi lokwa na fini bon yango lo bela mingi eza te ba fike mutala mbaka Bakalinga. On va pas de l'embarrasser, mais. C'est ça ma question. Je suis en train de me faire un peu de savoir. Je suis en train de me faire un peu de savoir.
D'accord. Bien. Voilà. Voilà. Non, je suis pas là. ONG Sud pour sauver les enfants en difficulté. ONG Sud. ONG Sud pour na consoler bano bazana bano mali. Physique mentale, psychique et intellectuelle. Kozongisa espoir na bano e bazana ba problème. Y'a comportement, communication, trouble, y'a langage. Difficulté, apprentissage, surdité, mais trouble la parole. Merci, Seigneur. Maman yéyé avait mis à moquer sa nabana. Souci n'a plus sauf pour nous quand il haute estime de soi. Niveau intellectuel élevé, plus grand degré à autonomie. Récite d'un niveau scolaire, intégration à la société, y'a pas enfant en difficulté.